Bongo na mkolo ya sambo na pemaki. Yango wananga yawe na benisa mkolo ya kupema. Pena komisa yango mkolo ya kusantu. Tosa tatana mama na yo. Po ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo na pesi yo. Kongoma moto te. Kosala ekobo te. Koyiba te. Kokosela moninga makambo te. Kolula eloko ya moninga te. Ezala ndako na ye. Mwasi na ye. Mosali na ye ya mobali. To ya mwasi. Ezala ngombe to punda na ye. Ezala atani. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Matei na biso to kozwa yango bongo na Genèse chapitre 2 verset 18 à 24. Genèse chapitre 2 verset 18 à 24. Moto ya mukanda elobi elanga ya Eden. Soki tomoni tokobanda kotanga kokombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Sima Yawe Nzambe alobi. Ezali malamu te moto azala kaka ye moko. Na kosalela ye moninga oyo akoki na ye mpo na kosalisaka ye. Bongo Yawe Nzambe akamataki mabele pe asalaki na yango banyama ya ndenge nyonso. Pe bandeke ya ndenge nyonso. Amemi yango epai ya moto mpo na kotala soki ye akopesa yango kombo nini. Pe kombo oyo ye apesaki na nyama moko na moko ezali kombo na yango penza. Boye moto apesi kombo na banyama nyonso ya mboka, na bandeke pe na manyama ya zamba. Kasi moninga oyo akoki na ye mpo na kosalisaka ye azalaki te. Bongo Yawe Nzambe alalisi moto pongi makasi. Abimisi mukuwa moko ya mopanzi na ye. Pe akangisi musuni na esika yango. Na mukuwa oyo abimisaki na mopanzi ya moto. Yawe Nzambe asali na yango mwasi. Pe amemiye epai ya moto. Bongo mutu alobi. Oyo akokani na ngai penza. Biso na ye tozali bobele moto moko. Nzoto na ye ezali nzoto na ngai moko. Bakobenga ye mwasi. Pamba te auti na nzoto na ngai mobali. Yango wana, mobali atikaka tata na ye na mama na ye, pe asanganaka na mwasi na ye, po bango mibale bakoma moto moko. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Tobondela. O kombo ya Nzambe tata, nkolo na biso Yesu Kristo, tata Simo Kimbangu Kyangani. Santo. Nzambe na mawa, Nzambe na bolingo. Papa, tozo kiseli yo matondi, likolo ya matondi, na bolingo na yo nene, olakisi na kate na biso batu na masumu. Obateli biso, okomisi biso na mbonga oyo, na nzoto makasi, nkolo tokumisi yo. Papa, tosengi bolimbisi. Tosengi bolimbisi na nyonso ya mabe, tosali pe, tokosalaka liboso na miso na yo Nzambe. Limbisa biso tata poto yoka kulianga biso kwa mbana na yo. To sangani na kati nesika oyo. To uti mikili ya ndenge na ndenge, bamboka ya ndenge na ndenge. Pona kuyako sepeliza bana na biso. Oyo baponi ete bako bako bima liboso na biso na yo tata Molimo Santo. Pe liboso na biso baboti na mkolo ya lelo. Mukume pisa meli na ngai. Nazali mobele moto. Nasengi papa Simo Kimbangu Kyangani. O kitola tangai. Maloba moko to mibale ko ute pa na ngana zara se sobre instrument papa.
yoyaka osala musala na yo na kati na ngai. Ebandeli kino suka ya programme na biso, totiki na maboko na yo ozala na biso elongo, okombo ya tata, mwana, pe tata Molimo Santo singaka manso. Amen. Okombo ya tata, mwana, pe Molimo Santo. Toutaki kotanga na mibeko. Mibeko tozwi yango na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Batata na ba mama mibeko soki yaki pambate. Nzambe akita na kati na mokili po azala na biso elongo. Soki mobeko ezali, ezali na tina ete tata Nzambe atiaka mobeko kubanda ebandeli ya mokili. Tanga asali likolo, asali na se, asali biloko nyonso. Na kati na mokili, asali moto. Tango asali moto, akamati atie mobeko, apesie pouvoir nyonso, apesie makasi nyonso, apesie droit ya biloko nyonso. Kasi atie mobeko. Atie mobeko alobi, sala na yo biloko nyonso, salela na yo biloko nyonso. Kasi nzete oyo eza na kati ya jardin d'Eden ko touche ya mote, ko simba ya mote, ezalaki mobeko ya liboso oyo tata Nzambe apesaki na kati na moto. Na tina ya kozanga kotosa mobeko wana, mokili eya na pasi. Yango oyo biso tozali ko subir ba conséquence. Ezali na tina ya kozanga kotosa mobeko oyo tata Nzambe atiaki. Ba tata na ma mama, nini eyaka? Batu na ndenge ya mokili bakolobaka kaka ete Adam et Eve baliaka mbuma. Mbuma yango soki otali balobaka nini eza pomme. Biso nyonso toza na mikili ya poto esika toza na liberté ya kolia eloko nyonso oyo tolingi. Apa oyo lingomba pekisa. Toliaka pomme chaque jour. Ese miso na biso efungwamaka. Efungwamaka te. Mpona kolakisa ete ezalaki pomme te. Tata Molimo Mosantu a révélaki biso yango. Papa di agenda. A révélaki biso yango. Batata na ba maman. Toye baka ete. Maman Eve. Azalaki. Mwasi moko oyo tata Nzambe atiaki pembeni ya papa Adam. Tokolanda yango na Matei. Ye alingaki nyoka miki koleka. Akamataki nyoka aza kolata yango lokola chenette alingi yango na kati ya nzoto na ye. Azalaki kosangana na yango tango nyonso. Me lokola Satan azali mayele mabe, atali azalaki tango nyonso kosola na mama Eva. Akoti na kati ya Satan. Ndenge nini na mama Eva, pardon. Ndenge nini bino nzete wana bino kosimbaka te. Na mbona kosimbaka biloko nyonso. Me kotushaka nzete wana te mpona nini. Mama Eva lobi. Tata Nzambe apekisa biso tosimba yango. Yoka mayele mabe ya mokuna Satana. Alobi apekisa bino pamba te ayebi ete soki kosimbi nzete wana. Miso na bino ekofungwa makokoma mayele ndenge moko na ye. Asalaki nyonso akwesaki mobali. Akwesaki mwasi pardon. Akwesaki mama Eva. Mama Eva akei kotushe epai tata Nzambe apekisaki ye. Ke kosimba yango te. Pamba te na tango wana. Tata Nzambe azalaki kokita tango nyonso na 16h mpona kosola na papa Adam na mama Eve. Kasi na mokolo yango tango tata mama Eve aliye. Aliaki kindoki. Aliaki ndoki misu na ye fungwami. Azalaki na bilamba te amimonike. Azalaki liboso tango bazalaki. Azalaki komimona te kaza na bilamba te. Me tango aliye ndoki. Amimonika komi bilamba ezate na nzoto. Mobali tango aliye. Akonvekre mobali na ye. Basi. Akonvekre mobali na ye mobali aliye. Tango tata Nzambe ye kovizite bango tango babuki mobeko ya solo bakomi kokima tata Nzambe. Et pourtant Nzambe azalaki kosola na bango. Nzambe a regrete. Nzambe a regrete kosala moto. Mobeko moko kaka oyo atiaki mutato nzite. Etumbu eyaki na kati na papa Adam na mama Eve.
etungu eyaki oyo ekota na kati na mokili sirtunga na yo loposolo oyo tozali konyokwa malelo ezali na mutu moko mama oyo akotisaka etungu wana na kati na mokili. Bandeko na ngai, ezali mawa oye tata na molimo totika kokotisa bato ya 3 personne ya 4 personne na kati na bafoye na biso mata epesami na mokula lelo eza kopesamina na biso bayeko balakala bajene na biso oyo baza kobala na mokula lelo na baoyo bakobala mikonesa koya na kati na likomba tozala mobeko ete soki mwana mwasi mwana mobali na kosali mariage yandaka nzambe te ekoki kosangana te mpo na nini yo yeli mutu kati na ye te soki okeyi kobima na yo osali ekoko oyeli te suka za ndoki oyeli te suka sima bamagi oyeli te eloko nini oyo ye na vie na ye asalaka me yoke kosangana na ye obelisi soki aza na malati ozwi malati omikomi tout d'abord nzoto nani molimo na yo nanu te bongo soki okomi molimo ezali mpasi biso toza na chance ntango bajene na biso avant babala basali bateste nyonso soki eke moko na bango to ndenge bateste esalemaki azalaki malade to na bozozo aza na malade moko kelkome lingomba akokani kopermetre libala oyo esalema te soki apermetre eske baexami nyonso baleki yango na molimo toza na nzate na biso oyo aza kokonduire biso oyo aza kokinde biso soko vraimen na kati ya bakondeli lokola papa aza mosika kosisakifie ozwi mwasi tozwi mobali papa lakisana ya solo soki oyo aza kokendo na ngai okoteli yango bakondeli nzaka kolakisa ye soki toke na nkamba na motema ya kofungwama na motema ya polele papa akolakisa ye te wani ezelengo na yo to ezelengo na yo te yango bandeko na ngai tozala na ye tozala na ye totika kolakisa ye ya mokili oyo oyo eza ya biso te toza bapaya toyebaka ete mokolo mosusu nzoto na molimo ekokabana mingi tozalaki na bamwa nde pasi na kati na biso lelo bazala te totikalisa te ete kotikala kuna tolandi ndenge tata nzambe asalaki mokili nsima soki toyo tolandi nzambe alokuli ezali malamu te na 18 moto azala kaka ye moko na kosalala ye moninga oyo akoki na ye te mpo na kosalisaka ye nzambe ntango asalaki biloko nyonso amoni ete soki akiki tata ye moko akosakaza alese
Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Notre Père Jésus, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car ta voix appartient à tous les cieux, le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tous ces bénis de mon âme, ma capacité. He has been told to ask the person who owns a Toyota, a white Toyota, the number NU60EZ0 needs to move the car now. White Toyota, plate number NU6, I think it's OEZO. Please move your car now. Thank you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I've been chosen to give a brief
summary of the preaching we've just heard from our very own Mama Pasteur, Brigitte Mboyo. She began by reading Exodus 20, verse 1 to 17. And then the preaching so came from Genesis 2, verse 18 to 24. She began by saying, "Fathers and mothers, in Exodus 20, it tells us about the commandments. If there is commandments, because God created the commandments from the beginning, God made man and everything and gave the commandments to them in the Garden of Eden. Because we fail to obey, we suffer the consequences. Many today will say, Adam and Eve only ate an apple. But we Kimbangis know that Papa Jangenda had revealed to us that it was not just an apple. At the time, Eve loved the snake and had a good rapport with the snake. Because of this, Satan found an opportunity to use the snake and ask Eve, in this garden, you eat everything. But why don't you eat the fruit from that tree? And Eve replied, because God forbade us. He said, if we eat it, we will die. The snake then said, that is not true. You will have knowledge. Your eyes will be opened. The snake did everything to convince Eve, and in turn, Eve convinced Adam. The preacher said God used to speak to Adam at all times, every day at four. When God asked Adam, why did you eat from the forbidden tree? Adam, instead of lowering himself, showing humility, his response was, it is the woman you gave me. The preacher said, but God only gave them one commandment. And the preacher continued to say, Papa Jangenda used to tell us, the commandment is like venom. All is the same, whether from a small snake or a big snake. Venom is venom. Venom will kill you. There is no small commandments than another. There is no bigger commandments than another. All commandments are the same and must be obeyed. And that we cannot say that we do not hear the preaching, or we are not preached to. Wherever we go, we are preached to, and we are told to always do good so that we could be saved. The preacher then touched on one commandment from the Ten Commandments, adultery. And she said, adultery kills both flesh and spirit. And she said the following is for those who have been married and those waiting to be married. Young people, at the beginning, you do not know each other. When you mix your flesh, the other person's ill, you too will kill your flesh. In this church, in the Kimbangism church, we are lucky that before marriage, both parties are tested to make sure physically their flesh, they are okay. And we also have God, the Spirit. If you go to Kamba before you are married and you ask, Papa will tell you if that person you want to marry
is good for you, or they are not. And the preacher also said, in this world, we are visitors. And she moved on to Genesis. And in Genesis, it tells us how God created the world. And if we follow carefully from what she read, it says, God said, it is not good for man to be alone. I will make a helper who is just right for him. So God removed the ribs from Adam, or a rib from Adam, and created a helper from him, for him. And she was named woman. And today, Papa Eric has found his helper. But a mama pastor said, every day will not be like this. Every day will not be full of white. You must learn to communicate. You must be united. You must be one. And families, allow our children to evolve within their marriage. Give them a chance. Because many of us families here, we destroy the marriages of our children. Get out of their marriage. Give them time to evolve. And she again said, in marriage, have prayer in your home. Then you both will give birth to angels. Because sometimes we underestimate children. Children know exactly what goes on, even from the age of one. If you argue in your home, you'll see that, or you'll hear your children crying. Avoid raising your voices in front of children. And we ask those who have been married a long time, and those who will be married, have peace. Young people, do not be in a hurry. Make good choices. Ask God to give you someone for life. Do not get married because you see Mama Skylar getting married today. Because the road ahead, the marriage road ahead, isn't easy. And that we must follow Papa Simoki Mbangukyangani. Then we will have peace in our homes. I finish like this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. He promised this to us for our own good and for the welfare of the couple. God himself wanted that we marry in this way. For those that believe in God must know for themselves that this sacrament must be entered into with respect and dignity. Their name, Papa Eric Siasia Pinto and Mama Skylar Yakini Boa. To all those gathered here, does anyone have reason that will prevent me from marrying this woman and this man? Speak now or forever hold your peace. Tokoloba na Lingala, na baye bayoka ka Anglete, na kati na biso nyoso ndenge to sangani na kati nesika oyo. Ezali na mutu moko oyo azana likambo, oyo ekoki kopekisa ngai po ete na kuka kosangisa mama Papa Eric na mama Skylar na libala na mukolo ya lelo, soki ozali na likambo loba. Soki ezalite,
banda nye koloba elokote. Tomoni moto alobite seke ikambo ezalite. The two of you must know this. From today, those who have not been joined together in holy matrimony, as it is recommended by the Bible, must know that. The union is not, I'm asking the two of you, in the sight of God and in front of those here present, if there is anything to prevent me from uniting the two of you. I, Papa Eric Siasia Pinto. I, Papa Eric Siasia Pinto. I am here to tell you truthfully that. I do not know of anything. That could prevent me from joining with you. Mama Skyla Yakini Bowa. In holy matrimony. I, Mama Skyla Yakini Bowa. I am here to tell you truthfully that. I do not know of anything. That could prevent me. From joining with you. Papa Eric Tiasia Pinto. In holy matrimony. Papa Eric Ntiasia, do you take this woman to be your lawfully wedded wife? In the love of the Godfather, you will not stress her to have and to hold in sickness and in health, in good times and in bad, for richer or poorer, keeping yourself solely unto her for as long as you both shall live. If so, answer, yes, I do. Yes, I do. Mama Skyla Yakini, do you take this man to be your lawfully wedded husband? In the love of the God Father, you will not stress him to have and to hold in sickness and in health, in good times and in bad, for richer or poorer, keeping yourself solely into him for as long as you both shall live. If so, the answer is yes, I do. Yes, I do. Tosengi koreki apesa bisonte.
I want all here present to witness that. I want everybody here to witness that. I, Papa Eric Siasa Pinto. Thank you, Mama Skyla Yakini Boa. Thank you, Mama Skyla Yakini Boa. To be my lawfully wedded wife. To be my lawful wedded wife. For richer or poorer. For richer or poorer. Even in suffering. Even in suffering. I will love you. I will love you. I will support you. I will support you. Till death shall separate us in the love of God. Till death shall separate us in the love of God. This is the promise I make to you. This is the promise I make to you. I want all here present to witness that. I want all here present to witness that. I, Mama Skyla Yakini Boa. I, Mama Skyla Yakini Boa. Take you, Papa Eric Siasia Pinto. Take you, Papa Eric Siasia Pinto. To be my lawfully wedded husband. To be my lawfully wedded husband. For richer or poorer. For richer or poorer. Even in suffering. Even in suffering. I will love you. I will love you. I will support you. I will support you. Till death shall separate us. Till death shall separate us. In the love of God. In the love of God. This is the promise I make to you. This is the promise I make to you. Dirigeant Bopesabiso Eteniyanti. I give you this ring. I give you this ring. As a symbol that I accept you to be my wife. As a symbol that I accept you to be my wife. I give you. I give you.
This ring as a symbol that I accept you to be my husband. As the couple now, they are married, their husband and wife. Please. Papa Eric Siasia Pinto and Mama Skyla Yakiniboa are now married in holy matrimony according to the laws of God the Father and requirements of the church. That is why from today they are husband and wife. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Let the face of God shine on you. May it give you peace. God, the helper and the maker of us human beings. You are the God of glory and the God of faith. You do not change, and you give glory. May your witness the major sacrament undertaken by those standing in front of you today. Give them your grace and your faith, so that they might obey your commandment, they might love one another, and obey your will, and please you, Father, God, in the body and spirit of Jesus Christ, our Lord.
grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and evermore. Amen. Congo ya tata mwana pe molimo santo liboso to le kana remise ya certificat to sengi na batu nyoso oya Belgique oyo bayena ba voiture ba kende ko déplacer ba voiture na bango sokite ba kotiela bino ba tiki oyo ba parke awa na liboso bo kende ko déplacer ba voiture na bino ba jeune oyé Bajenoye Moninga Bali Moninga Bali Moninga Bali Tomoni Totomoni te Tomoni Totomoni te Exemple Yangoya ya kitoko ya kolanda Yango to singi na jiteki avant to pesa bango diplôme na bango bo sepelisa nano bande ko na bino ba leki na biso bana na biso pa bikola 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 pamba teli bale se pambo ami la oyu sikoyo boko kiko beta bikola ndenge boningi
tata ba mama bomoni biso nyoso o to telemi awa na moma oyo tozali awa po toya ko honore ndeko na biso papa héritier siasia pinto touti bipai bipai na erope mobimba oyo nyonso po tosepelisa moninga na biso oyo akokisi mokano na ye seremoni oyo ndenge mingi toyebi na basusu bayebi te ezali seremoni oyo biso fanfare kimbangiste tosalaka na bandeko na biso oyo basali libala ya petwa ndenge papa héritier na momasikala basali lelo musique garde-vous. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit, I'm going to start off in English so that those of us who do not understand the mother tongue can have a resume of who Papa Eric Siasia Pinto is and his importance within this group. Papa Eric Siasia Pinto is one of the members of the Kimbangisma Brass Band. At a very young age, Papa Eric joined this group, started, we could say, practices before becoming an official musician in 1999. Already son to a musician, Héritier, or Eric as we call him, he's already accustomed to the brass band and a very talented individual within himself. The promotion that he was involved in was a promotion of four young individuals where Papa Herite was involved, Papa Nathan Nzao, Papa Glody Nzao, and myself, Papa Kakule. At a very young age, we were trained and we were taught by Papa Nzao Masunda, who at that moment took four young kids who had musical talent and showed them what they could do with this music that we play, that the one that you see today. At a young age, Eric was always keen to learn, always keen to be the best that he can be. But that wasn't always the case. I remember when he was young, Eric used to be so keen in learning and practicing and understanding the songs and understanding how music worked, to the point where when he didn't, he used to cry. But he was very little, so you can understand. He used to cry and he never used to understand why everyone else, myself included, and our fellow musician, Papa Nathan, why was it so easy for us to understand certain things and not him? I say this so that you guys can understand the evolution of the man we see here today. As the years went on, he continued practicing, he continued working hard. He was lucky enough to have very important people who were within this group, have started it at a young age, and have left something to us so that we can continue it over. He had the privilege to be with those who really loved the group, and that love was transmitted to him, and he worked his way up so that he can become the person that he is today. Why do I say that? Today, Eric is one of the main musicians that we have within the group. Not just in those of us in London,
but throughout the whole of Europe. Everyone that you see over there is not just from London. Some have come from Belgium, some have come from France, some have come from Germany, Portugal, Holland, and many other places that haven't named. But everywhere the group is in Europe, Eric has some way, shape or form, has helped make the group what it is today. So we dubbed him Faki Europe. The reason why we say Faki Europe, because this is a fanfare Kimbangist, and it's abbreviated as Faki. The reason why they gave him that name, because everywhere, when a performance was made, Eric was the one who everybody would call, everybody would lean to, because he was always available for everyone else. That characteristics of him goes beyond just the musical group. That characteristic of him goes within his life. That's the person that he is. He's the sort of person that would always put others first before himself, especially this group, because he understands the potential of this group with so many young sisters and brothers that we have within the group. He's made it his utmost priority to make sure that he's there to nurture and to counsel the younger generation, just like he was counseled from the people before him. Today, Eric has honored us once more, entering a new chapter that everybody that you see here in front of you have entered with the experience that they've got. And today now, Eric has also entered that place. So all we can say to you, my brother, is that keep it up. The work that you've been doing has not gone unseen. This is the reason why you see your family, your brothers, your sisters within Faki, within the Kimbangist Brass Band, are here so that they can celebrate this important day with you. And to Mama Skylar, your integration within our lives has been incredible. So we ask of you to continue being a shield to Papa Eric. I know in general we're used to men being the shield, but you have really, genuinely, since I know you on a personal level, you have been a shield to him. And we ask of you to continue being a person, to be being so. I'm going to revert back to the mother tongue so that some of us here who have come in many different places of Europe, they can understand and have a briefing of who Papa Eric is. Puna kupesa mwa briefing ya mukie na uyu na papa uyu tuzomuna liboso na biso papa yiti siasa pinto azali musicien uyu abanda formation na ye awa na Faki Londres na 1999 ti ayeko bima officiellement en tant que musicien na 2000 na année 2000. Papa héritier, mingi na biso to yebelie kaka na kati ya groupe Oyo. Na musala Oyo asalaka, abandango en bas âge, ti lelo, akomi sika komi, yango wana, poto ke ni musika te, tongi kaka to pesa ye message ke, biso bandeko na yo, ba musicien, to senyo merci, na efor nyoso yo salaka na groupe Papa ya biso, na Oyo nyoso sala, pour na ba jeune na o nyoso salaka pour na fanfare nyoso ya Europe ya moto singi na yo musalo yo salaka o continuer na mo o persévérer parce que c'est pas facile ndenge ba yebisa biso toujours que mo sala ya passi et pesa meli bana ya bato pour ba yo ke na mo passi pour ba mone na mo passi. Donc yo yebi ba difficulté ni liweza na kati ya groupe oyo o nyoso to kinaka nango mais t'es toujours là. Donc, tu sais que tu continues. Je suis Maskaïla. Je suis en train de anglais. Je comprends même mieux. Donc, vous allez toujours voir en tant que support et pas une. Merci beaucoup. Musique, ouvrez les bancs.
kombo ya tata, ya mwana, ya mwalimu osante. Bofanda la mwena. Sika boye toko benga, tata na mama ya papa Eric, na mama ya papa Eric, toko senga pena papa ya mama Sky, na mama ya mama Sky, la soki bazali na biso présent. Bawa kote ma mama te ba mone ba sanki sa moko ma elo ba tele ma tele sa mbote ya Afrika. Thank you.
topesa bande kona bisombo te abolingo okombo ya tata ya mwana pe tata mulimo sante okombo ya tata ya mwana pe mulimo sante bovanda na bino baba kwa mama. Sima ya babuta tokosenga protocole pe abonga maka. Thank you.
Pascal Mukoto. Papa Mukoto, la gisa mulai na yo. Bana na yo babali, la gisa mulai na yo. Reverend Pascal Mukoto. Avec Papa Pascal Medard, Yazali Boso. Dozali la diacre, Papa Sylvain. Papa Robert. Mazali la Simon. Papa Piazali, Papa Adé, Yaïsa Zaliwana, Mama Moïse, Okifa Oye, Estocol, Monadora Sima, Révérend Pasteur Papa Charles. Thank you.
Thank you.
côté de la gauche. La gauche, gauche. Thank you.
Yokana, Okombo ya tata, ya mwana pe tata muli mosantu. Tovanda biso banso, na bisika na biso. Tolobi boye, Okombo ya tata, ya mwana pe tata muli mosantu. Tokosala prière ya suka, sima ya prière, ba marie, ba kobima, biso.